Tuna le premier point, Nzambe azoluka mutu ya mayele, plutôt mutu oyo abangaka ye. Saoul azalaki roi na Israël. Na tango nini Saoul akomi roi? Cherche un homme martyr. Voilà, balolenge misato oyo yawe Nzambe azoluka mutu. Nalobi ya liboso, kolo azoluka mutu oyo abangaka ye, lolenge ya liboso, ya mibale ezali mutu oyo azali mutu ya makasi. Nzambe epa na ye po rejeter mutu atako abengaki yo atako aetablissaki yo ezalaka nango je moke soki kaka otosi maloba na Nzambe te. Kokanisa teke po Nzambe rejeter akobanga bato ebele oza na bango. Kokanisa teke po Nzambe abwaka yo akobanga elateli na yo. Kokanisa teke po Nzambe rejeter yo akobanga bakelasi yo otanga te. Voilà bien aimé, to pamboli bino na pokwa lelo na kombo na Yesu Kristu. Nzambe na biso oyo azali mobateli oyo asali biso ngolu kobanda le 1er janvier tikino tokomi lelo tozali na 12e mois ya année 2020. Bande ko ebele tokota na bango na 4 na année 2020 bien aimé basalaki ba projet lokola ngai na yo lelo bazana bo moité. Mengana yo soki toko koma lelo ezali na ba projet tozali na yango te na makasi na biso te meza na bolingo na Nzambe yango na pokwa lelo na memelio liloba na Nzambe na memelio Nzambe oyo asali yo ngolo pe wa batelo utali buma mama tikino lelo oyo kobosa na yete Nzambe apambola yo na pokwa lelo tolobela l'Éternel cherche un homme, c'est ça notre thème. L'Éternel cherche un homme. Bible zolo balabiso ke Yahweh Nzambe azoluka mutu. Je ne sais pas, bien aimé, tant que tu as le thème que l'Éternel cherche un homme, okoki kanisa ndenge nini pe le lenge nini ke Nzamba zoluka nani, mais ngana lobi que l'Éternel cherche un homme. Nzambe azoluka mutu, l'homme que l'Éternel est en train de chercher a 3 qualités. Mutu oyo Nzambe azoluka azana balolenge misato. 1. L'Éternel cherche un homme qui craigne Dieu. 2. L'Éternel cherche un homme fort ou un homme vaillant. 3. L'Éternel cherche un homme martyr. Voilà, balolenge misato oyo yawe Nzambe azoluka mutu. Nalobi ya liboso, kolo azoluka mutu oyo abangaka ye, lolenge ya liboso, ya mibale ezali mutu oyo azali mutu ya makasi. Ya misato kolo azali koluka mutu oyo akola na yango toki kotanga makomi na Nzambe tozi mokanda na 1 Samuel chapitre 15 tobandi na verset 7. Saul battit Amalek depuis Avila jusqu'à Achir qui est en face d'Égypte. Il prit vivant Gad, roi d'Amalek, et il dévoua par l'interdit tous les peuples en les passant au fil de l'épée. Mais Saoul et le peuple épargnaient Gad et les meilleures brebis, les meilleurs bifs, les meilleures bêtes de la seconde porte, les anneaux gras et tout ce qui avait de bon. Il ne voulait pas les dévouer par l'interdit. Il dévouait seulement tout ce qui était méprisable, chétif. Verset 10. L'Éternel adressa la parole à Samuel et lui dit, je me répands d'avoir établi Saoul pour roi, car il s'est détourné et il n'obéisse point à mes paroles. Samuel fut très irrité, cria l'Éternel toute la nuit. L'Éternel, il s'éleva de bon matin pour aller au-devant de Saoul et vient lui dire, Saoul, allez à Carmel et voici ce qui érige un monument, puis ils se retournèrent et passèrent plus loin, descendit à Gilgal. Voilà. Tozui texte oyo pona toyebisa bato ke Nzambe azali koluka mutu.
tozwi na le premier point nzambe azoluka mutu ya mayele plutôt mutu oyo abangaka ye. Saul azalaki roi na Israël. Na tango nini Saul akomi roi? Israël tango babimi na kati na Egypte, destination na bango ezali Kana. Mais tango Israël azoya ko traverser bamboka nyonso pendant les 40 ans au Israël asala na kati na désert, Israël azalaki dirigé par roi qui était l'Éternel. Israël azaki na batu misato. Aza na roi, azali na prophète et azali na sacrificateur. Bato ba misato mutu na mutu azalaki na rôle na ye. Maintenant roi oyo azali ko diriger Israël ezalaki Nzambe, et Nzambe amona na kana miso bo mutu te Nzambe aza invisible. Et komaki na ta moko Israël bazo senga Nzambe ke pesa biso pe roi lokola bikolo biso pe to kamba maipai na mutu to mona ka roi oyo azomona na miso lokola bikolo ndenge to moni na ba nation. Nzamba ekotala ke Israël tango azo senga roi epai na prophète Samuel oyo azaki prophète na tango yango, c'est que Israël a boyi Samuel le prophète mazobo ya ndenga Nzambe. Alors lokola basengi Nzambe na tango bango nanu bakokite bazala na roi ya mutu baboyi Nzambe, Nzamba ekosala bango confusion, azopesa bango roi oyo azouta na libota ya Benjamin, tandis que na kati na tribu ya bana Israël roi kouta na libota ya Benjamin te, mais roi esengele auta na libota ya Juda. Mais talaka Saul oyo azokoma premier roi na kati na Israël azouta na lignée ya Benjamin oyo baza na lignée ya roi te. Bible ezoloba na biso ke tango Nzambe kotiela bango mutu oyo, parce que Saul kotala ye bien azalaki roi selon Nzambe te, mais azalaki roi selon bosenga ya batu. Saul tango Nzambe atie roi bitumba ezalaki na ba Amalek, avant bakende bitumba ba consulter Nzambe na nzela ba prophète. Samuel azalaki wana ba consulter prophète. Nzamba alobi boye bozokende nga Nzambe na kozala na bino bokoboma ba Amalek lokola mutu moko, boboma ba Amalek nyonso mwasi mobali mwana mokebi bwele na bango nyonso to bosilisa botika eloko moko te, e nga Nzambe na kozala na bino bokozwa victoire. Mais Saul tango akei abandi bitumba na ba Amalek, abomi ba Malesite nyonso, aye kokoma na roi ya ba Malesite. Bible ezoloba na biso ke Saul azwi roi atie mopanzi abomi ete abandi suko kotala bibwele oyo ya ba Malesite, aponi bangombe ya mafuta, bameme ya mafuta pe bantaba ya mafuta atie mopanzi pona ya nango na Israël. Or na temps oyo biloko ya bapaya ekoki kokota na ndako na Nzambe te, to ekoki kokota epai na basantu te. Saul atosi mongongo na Nzambe te ndenge Nzambe ebisaki eke ndenge ozokende boma biloko nyonso, atiki roi ya ba Malesite aye na ye vivant na kati na Israël, atiki pe bibwele oyo ya mafuta aye na yango. Tango biloko oyo ye na kati na Israël nde Nzambe azolela koloba je me repens d'avoir établi Saul sur mon peuple d'Israël comme roi. Aye koyebisa Samuel le prophète. Samuel ake kolela butu mobimba koluka Nzambe pona Saul. Bien aimé, Saul a rejeté Nzambe, abwaki Nzambe, aboyi kotosa Nzambe na oyo Nzambe ayebisaki ya sala. Donc nazoyebisa bana na Nzambe pe basali na Nzambe oyo bazolanda biso pe ba oyo bakozwa chance kokota kosabone na kati na chaîne kolanda biso ke Nzambe epa na ye po rejeter mutu atako abengaki yo, atako aétablisaki yo, ezalaka nango je muke soki kaka otosi maloba na Nzambe te. Nzambe aza na posa ya bato batosaka ye, un homme qui craint Dieu. Nzambe aza na posa ya mutu azobanga ye, oyo azotosa makomi na ye. Nzambe azaka na posa te tosalaka ba miracle. Osali miracle, est-ce que miracle ezosala toboyi te? Est-ce que miracle na yo eza conformément na parole de Dieu? Est-ce que ezobala na écriture? Miracle ezosala eza bien. Est-ce que obéissance epai na Nzambe ezali? Parce que Samuel etango akoya epai na Saul, akotuna ke Saul biloko oyo memi awa na Israël pona nini? Saul ako répondre Samuel le prophète que na ye na yango bibwele oyo pona tumbela Nzambe mbeka. Yoka Samuel koloba na ye à l'Éternel. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Est-ce que Nzambe akoki kozwa plaisir na sacrifice qu'à l'obéissance? Koto sa bien aimé eleki kotumbela Nzambe mbeka. Lelo batu balingi kotumbela Nzambe mbeka me balingi koto sa te.
motu azobima na moboko ya Christ, azobima na doctrine ya Christ kaka po akende liboso akende mosika, mais azokokisa oyo ezali maloba na Nzambe te. Soki tokomona mokanda ya 3e Jean, Bible lobi na biso que quiconque va plus loin mais ne demeure point dans cette doctrine de Christ n'a point Dieu. Nde biloko tozomona basauli lelo baza ebele oyo bazokolinga bikamwa, bazokolinga kokende mosika na makambo na Nzambe, atondisi bato pleine église, mais tala sikoyo liloba, tala doctrine ya Christ eza respecté te. Kokanisa teke mpo Nzambe arejete akobanga bato ebele oza na bango. Kokanisa teke mpo Nzambe abwaka yo akobanga elateli na yo. Kokanisa teke mpo Nzambe arejete yo akobanga bakelasi yo otanga te. Dieu est dans sa parole. Nzambe azalaka na kati na liloba na ye, azalaka na ba oyo batosaka ye. Po Nzambe azoluka kaka bato misato, bato ya mutu moko aza na bakalite misato. Moto abangaka ye un homme fort comme David, azoluka pe un homme martyr lokola Adam. Donc voilà, bien aimé, yo moto zolanda ngai ozala mosali na Nzambe, ozala mwana na Nzambe, kota na kati ya kobanga Nzambe, respecter Nzambe na oyo Nzambe ayebisa yo, sala yango wana okomona élévation, sala yango wana Nzambe azoyebisa yo okomona kotomboma na yo, okomona bénédiction, parce que Bible ezali koloba na biso que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, elle ne fait jouir d'aucun chagrin. Nzambe nde moto atombolaka pe Nzambe moto akitisaka moto. Banga Nzambe, tosa Nzambe, zala moto oyo Nzambe azali kosepela na ye po akende koluka so moto mosusu te, yo tikala kaka na place, banga ye, tosa ye, obéir na liloba na Nzambe, okozala dessus te, élévation ekokomela yo na ntango oyo yango esengeli. Tika nkolo na biso Yesu Kristo apambola bino ebele oyo bozali kolanda biso.